Bandeko babolingo bana mboka ya Congo boyei malamu na magazine na bino talatala Congo News oyo pokwa nyonso ememelaka bino basango naza kotondo bino po boza vraiment ebele ya kolanda basango na biso yango tofungola ngo mbala moko na oyo etali politique boye baboye mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutanaki na ba haut cadre militaire ba généraux ezalaki mokolo ya samedi 11 juillet 2020 na elema oyo neto zi ba commentaire ya papa na Eged na Messi. Mokonzi ya mboka akutanaki na bakonzi ya mapinga oyo tobengi na français au cadre militaire ba généraux na mokolo ya samedi 11 juillet 2020 boye baboye pona mokonzi ya mboka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo koyebisa ba généraux tali ba stratégie ya sika pona kolongola batomboki to pe ba groupe armé kasi boye baboye ekolo ezali kaka na batomboki ya mboka te basoda ya bikolo ya bapaya bazali pe na kati bango nde baza kotia mobulu na mawa kuna na este ya ekolo na biso na mikolo miuti koleka basoda ya bikolo ya bapaya bakotaki na RDC na ba province frontalière na bikolo na bango kasi sikoyo mboka na biso RDC ezo privilégier diplomatie pona komema solution na ba conflit nyonso nde bongo gouvernement abongisi plan moko militaire pona kobundisa banguna tokolikia ete bamapinga wa ekolo Congo RDC ba FARDC bakolonga kaka po kimia ekota kuna na este ya RDC totikala kaka na politique mwana mboka Léon Kengo wa Dondo ba élevé ye na ordre ya ba héros nationaux Kabila Lumumba na elema oyo tosi ba commentaire ya fils mwana mungala Léon Kengo wa Dondo mokonzi ya kala ya Sénat pe kondo Zuzi Raphaël Yani na kondo magistrat Tambwe Kaniki bandimamaki po na kozwa ordre des héros nationaux Kabila Lumumba mokonzi wa ekolo Congo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo andimaki kopesa mitindo na chancellerie des ordres nationaux po na oyo matalaki kopesa héros nationaux Kabila Lumumba na bana mboka Léon Kengo wa Dondo kondo Zuzi Raphaël Yani Ovungu na kondo magistrat Tambwe Kaniki premier président ya cour de cassation mokonzi wa mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki yango mokolo ya vendredi 9 juillet na conseil des ministres nde lisusu mokonzi wa mboka amoni ke vide juridique moko ezali na likambo ya statut ya ba héros nationaux po na ye akanisi likamboli ye ekokende na commission interministérielle permanente ya mibeko pe ba texte réglementaire oyo ekozala na supervision ya premier ministre po na bakanisa po basala statut juridique elongo bani na ba avantage pe droit oyo ezali kolanda titre wana surtout po na bana na bango oyo tobengi na français ba héritier tokolika ete premier ministre na commission interministérielle permanente ya mibeko ya ba texte réglementaire bakotala likambo oyo na lombango po na kozwa solution na maimatali statut ya ba héros nationaux na lombango tozoko bakaka na politique ba assistant parlementaire ba dénoncer détournement ya ba emolima na bango kuna na assemblée nationale na elema oyo nde tozwi ba explication pe ba détail ya mwana mboka fils mwana mungala
Assemblée nationale, assistant parlementaire dénoncer détournement ya rémunération naba. Assistant parlementaire ya chambre basse uti komatisa mongongo pona ko dénoncer détournement ya rémunération na bango ya mois de février, mars, avril, mai 2019. Na déclaration na bango collectif ya assistant parlementaire lobeli lisusu no paiement ya rémunération na bango ya mois d'avril, mai, juin oyo eleki. Pe s'en prendre na présidente ya Assemblée nationale Janine Mabunda pona koboya na ye konome bango pe na mépris ya article 108 ya règlement d'ordre intérieur ya Assemblée nationale. Pe oyo ezo tomber sous le coup ya article 150 ya code pénal. D'après assistant parlementaire bureau ya Assemblée nationale epekisi bango accès na palais du peuple na biti ya ko restreindre musala na bango pe ko exposer bango na humiliation ya la police oyo baza komi na garde ya palais du peuple pe ya protocole ya Assemblée nationale. Basengi na instance judiciaire se saisir na dossier oyo pona ko faire respecter mibeko ya mboka conformément na vision ya chef de l'état oyo azo prôner état de droit. Isusu assistant parlementaire basengi na députés nationaux ize na pouvoir na bango pona ko trouver solution moko satisfaisante na multiples problèmes oyo ezokomela bango. Kaka politique bosimba ete Célestin Tunda Yakasende oazalaki vice-premier ministre, ministre ya justice pe garde des Sceaux a déposé une lettre na démission na mokolo ya samedi 11 juillet 2020. Na élément oyo ndeto zuba détail ya fils mwana mongala. Démission ya vice-premier ministre. Vice-premier ministre, ministre ya justice Célestin Tunda Yakasende auti ko déposer officiellement lettre na ya démission mokolo ya samedi 11 juillet 2020. Le vice-premier ministre, ministre ya justice Célestin Tunda Yakasende auti ko déposer démission na ye et pas ya premier ministre Sylvestre Ilunga Ilukamba mokolo ya samedi 11 juillet 2020. Na bref discours na ye a prononcé après rencontre na ye na chef ya gouvernement Célestin Tunda alobi kalongwe gouvernement na sentiment ya ko apporter un plus na édifice pour na consolidation ya état de droit. Peine à remercier le premier ministre pour l'encadrement na en tant que chef ya gouvernement. Na président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo, Célestin Tunda a présenté ba remerciement na pour la confiance oyo a placé qui est pas na Peine na ba collègue na ya gouvernement, le désormais ex-ministre ya justice a retiré ba remerciement pour la collaboration oyo ezalaki bénéficiaire na kati ya équipe gouvernementale. Il y a quelques jours na conseil des ministres azalaki reproché ya ko transmettre avis moko favorable na kombo ya gouvernement na sujet ya 3 propositions ya loi relative na réforme ya justice oyo ezalaki initié epai ya des députés nationaux ya Front commun pour le Congo FCC na mpuse oyo eza famille politique na ye. Depuis incident wana climat ekomaki mabe entre ba membre ya gouvernement wana na président Félix Tshisekedi na point que ancien ministre ya justice azalaki objet ya interpellation ya part ya ba service ya procureur général près de la cour de cassation na likambo yango. Tokoli ya kimia ekozonga po na bonne collaboration entre institutions président de la République pe na gouvernement national po na bolamu ya baimboka. Société kuna na Kimbangu na komina Kalamu baimboka bazali kolela balingi basalela bango station na place oyo elongo banité. Nde na élément oyo tozu ba détail epai ya fils mwana mongala. Akotire biso tonote ka toyebe ku monika briske mama ye. Oh, tomilenga tulongwa ndenge nini te ndenge eza boye il faut batourner batia propre essence mais ata bakotia propre essence baka nana esika oyebisi bato bamilengi data quelques jours bien dans semaine niveau bien après 3 jours ke bolongwa après tomonika brusquement bamituke ye babaya nyonso d'ailleurs pour préparer déjà wana ezali mokoni mama avant-hier. Donc c'est lundi. C'est lundi. Ah, tout ça c'est précisément wapi. On est à croisement lengue c'est mon point. Selon yo, est-ce que conditions où ils a place ba ko c'est la station. Bon, conditions ça bien bien pour banda ko ça awa, tout ça pembeni. Ça bien malamu te. Entre le pango na extension ça rani 5 pas. Donc ça bien bien te. Sécurité makasi de côté de ça il y a des remettre d'un risque. On a vu que la pompe ça c'est ça la renaissance mon vide mais à côté va le prendre. Mote papa. Papa likambo nini awa tozomona ba clôturer awa tozana no wapi papa? Ah tozana lengesa mpona. Lobana papa ko likambo ngo ezani. En tout cas ndenge vraiment tout le monde brusquement va côté que la bicha wa baniloko batoli ko kama monoso wana makamwana eza accepté. Faut la canal batu bazawa na isika wana.
bakolo mapango siko nde baza boye bango baza na besoin bazwaka mopepe liboso boye nyonso wana bakomi kona ntofima bakotia pompe essence awa sa kolaka mbala moko makambo yango président aboyi mone koteka biloko na se boye eza ya nini te bandakala nyonso na nzela ezalaki kokufa sikoyo ya kotia biloko wana ebandi ndenge nini toza awa conteneur ya letese laka wa ya baservice mariano ya baaner wa nyonso toza ezelaka place wana mone sikoyo insécurité ezala kote te po kote ezalaka kola frontière mone yango tomonaka service nyonso banini eza wana batika biloko wana bayeba batiranga kotia pompe essence yango tala nde tofima place yango eza mone mbongo balala yango mafuko eza mpe sosia bato. Est-ce que papa bakolo lupango baza bayebi maka baréalité oyo te bango te bapesi ya vale na bato oyo bakolo lupango parce que eza liboso lupango ya bato bakolo lupango balingi eloko te basepeli yango te lobi te kokuta milenge oyo baji batie basuba babwaki wana siko tokosuka nde na basolo makasi esili kitoko te solo na basolo bato nyonso mpe bebi mbango bakolo bongo soki bazosila biso bongo tokende tosala elongo so osala te bana baotanga ndeni kote eza ndeni ata bilongo tozawa tokomiwa bon awa eloko eleki awa tokamwe dans les villes tovandaki na parking toyo baye babimisa biso na parking ipare bato mosusu bazwi bambongo tomoni bato mosusu bakabula mbongo me ngai na part na ngai naboya nango ozwa mbongo apo namoniki asala mosala te na kozila mbongo wana antuka nalongwaki na nga place wana bakabula mbongo na bango tomoni kaka parking eye awa oyo te bakoyeti batoale balongo awa bauta station mais toyebi te situation ya bango eza nini antuka félix fatala biso mambo oyo place ezoliesa mabote ebele place ezosunga bato ebele dans les villes kaka bokoyokanga mpona motu moko aprive bato ebele boye eza important te antuka mpo na nga bela place na nga asengi na président félix asala effort asunga biso na mambo oyo bele eza place mingi par rapport à sécurité est-ce que place oyo bele eza place bakosala station eza normal te bamaison ezaka plus de 8 maisons bakanyango boye eza étouffé biso moto komi na nzela okofilme te bakala ndenge otema nzela mpona osekre bambouteillage estce nde boye bato bakotaka bato bakoki na tozala libanda boye batie biso na insécurité solo oyo baye batuti bakara epinani bato bakufi nana baza responsable nango est-ce que bakolo lupango baza na boyokani te na bato wana nde bango bapermettre baza boyokani te bango mpe bareklamaki na ndenge na bango namona bango bareklamaki na epe so basuki na niveau nime bango mpe bareklamaki ya bango toza na mariano kinshasa awa bastation omoleka lele tolemi na problème ya bastation jika tout partout université bastation ya combien de station tolembi awa bango station parking ezala awa tolembi boye te baluka nso solution na boye tolembi ezala te boye te sikoyo boza na station te tala awa kati ya mboka bastation aza kati ya mboka yale moke toboyi boye te oyo eza parking aseko eza présent eyebaki mpo ya aseko donc sika batekisa biso totelemilaka yango bateki baosala station nani ateki yango yo nde olobi bateki nani ateki bakolo mboka tolobani soki ledi ya babi ledi ya mutasombi est ce que bisika nde ebongisami mpona osala station eza wana moye eza wana te esika nde esika kosala station te osala station ndenge nini esika boye mpenza na espace ya moke boye esika oyo bisika ebele nayike mosu andasala station asombaka lipango asombi lipango abuki nde tomona na babondo asombi lipango abuki atie station na aza lese atikili bato espace mais oyo yo alingi kotiaka na balabala esika tosalelaka lokola baza liboso lupango esa bato lupango basololi na bango te bapesi bango permission tozoyeba wayi balobi soki ledi ya moto azwi makambo na ye atie esika awa eyiboso oyo batongeli eza ndroit bakoki otongela te biro aner demiap service ya renseignement nyonso mbongo eza wana sikoyo bakokende nanu wapi ataki lokoso ya mbongo yango parking ya mituka moto kaka ntango batie boye bakobimaka na balabala ekreye kaka moteyage baresone na obie moko basali kilokoso ya mbongo mpe eleka mpe tisika mbote mama mbote papa mama toza wapi toza na Montpono si croisement elengesa Montpono clôture mama eza ya nini clôture tomona ekamba mo baye kotiela biso balobi ke baosala station awa mais normalement ezalaka boye te parce que ntango bolingi boya kotia eloko il faut bosolola mpe na bakolo lupango bosololi ntango bakolo lupango te mais biso awa toza empêché na bamaison na biso
bamaison oyo efutaka taxe ya leta ekotisaka mbongo na leta bakoki koyaka mbala moko te baye bakangeli biso liboso kabo visibilité eza te moye bomona ata kuna eza te awa na kimbangu tozalaka na insécurité makasi kululu ebundaka lokwa leta eza te mais ntango bozoya kotia babiloko bozoluka neti insécurité kota lisu makasi mpe biso moye tobénéficie na biloko na biso toteka awa eza te alors boya koluka solution na biloko boloba le peuple d'abord le peuple yango toomona te tozovote bino bozokende na parlement bozokende kaka kotourne bonyokolaka kaka biso alors papa Ledia toyebi ke balobi na biso ke eza station na yo oza papa moboti oza mpe mwana oyo ofandi na kati ya kimbangu ofandaka na kimbangu na 11e mairie e biso tozali bana ya quartier na yo alors ntango oyo kotia eloko tokoluka tosolola na yo avoka na yo ayaki me basololaki na biso te eloka tozoloba papa oza papa moboti moto moko ta kolinga batiela ye station na porte ya ndambo na ye mpe bokangi entrée ya lupangu ya motu ata balobi leta yango leta eza yo leta eza biso alors ntango bosala biso boye bozopesa biso pasi botala bamaison ndenge eza ebele bato baoteka ndenge lupango econtribuaka combien na kesa leta epesaka mbongo ebele na kesa leta bamaison nyonso boprive biso sikoyo tokokende wana na confinement oyo ebele boye toza pi mama toza mon pono sur elengesa mon pono 49 parce que mama oyo eza nini so namoni baclôture eloko problème eza nini awa papa tocomprendre na biso te nde tozaka awa tocomprendre te tolali tolamuki tomonaka mituke ye batole bachevron oyo baye koclôture o espace ya leta bazosala station oyo ya ledia ndenge eza boye toyebi te soki ledia ye aza nai na mboka ya congo kaka liboso porte ya bato oyembana moko oye kota station osala avertissement ya bakolo lipangu mbala moko otie lokola oza leta toyebi te se leta ko eza ndenge nini nga mpe naza leta nzela oyo bamaison na biso awa tokomi na insécurité mai etondela biso bamaison efutaka taxe ya leta chaque fois tofuta taxe ya leta maintenant sikoyo bamaison oyo baoteka ndenge nini moya koteka eza te sikoyo osali babimi bango nyonso tozwa perte mpe tozwa nini bénéfice ezalaka te papa ezalaka te donc quand même tozala na bato mboka yango eza yango sans loi makambo nyonso ekomi kaka motu kuna ndenge na ye olali olamuki ongai olali olamuki ngai boye te kitoko te tozosepela ata mokie te baza bamaison oyo basepeli na bango te balobi bazobima na bango parce que batieli bango station liboso esimba ata mokie te talanga na oteka te siko nana oleka nzela oyo pasoma bilamba bango kuna baledia kuna so eza ya ledia aza na mbongo biso oza na mbongo te ye mbala moko aya otala makambo oyo ezolekana soki eza na normal eza normal te tosepeli nango te ata mokie te tosepeli te motu moko ta kosepa liboso porte lipango na ye batie station biso tokokamwa biso bakolo lipango tozelo te ata leta d'accord maintenant bato oyo batekaka libanda awa liboso toza na contener ya demiap aner bata service ya renseignement baza wana bapesi bango 180 000 francs congolais ale bandi kodistribue sikoyo mutu 10 000 na ndeni mpo bakeluka place akoteka sikoyo biso awa toza liboso ya porte lipango maison yango sikoyo bato bazokota te bakilien baza te nzela oyo ekomi isole tozocomprendre te sikoyo eza nini même pa JCK dima yo oza nani oza burgumestre kalamu quand même fo ozala esikala ntango makambo yosalama fo ozalama yo ozalaki te papa ta yo moko espace eza mokie nde toza boye toyebi te so tokofifa ndeni ntango bakosala station na bango ntango mbula ebetaka biso koto mapango se ebinda na mai sikoyo yo folo ozala wana etake nani burgumestre kalamu oya wana ozala sur place makambo ndenge ezosalama ozalaki te sikoyo nani ozala molobe na biso bafo kotala baparametre tu lelo soki enaka incendie bana boza baperdant c'est nous non bango baza baperdant te parce que bango baye kotia kaka mpo bango baza leta sikoyo biso oya soki incendie tozwa perte sikoyo nani akofuta biso leta obe nani toyebi te bamalikambo nini clôture oyo ya rouge boye na moni papa tolamwaka boye na ntongo mosusu toyokuta bato bakitisi mabaya mutuka ekiti mabaya na batole baye baclôture oyo baosala station liboso lupango boye vraiment mituka ekotaka bamaison eza bafuta bataxe ya leta siko oyo leta finalement bamaison efuta bataxe te oyo to ndeni
papa bokata biso na likambo liboso lupango boso mbula ebandi bamai nyonso oyo ebanda ozonga na kati ya lupango boyebisa maa denise ateyela biso likambo vraiment mpo tomoni te tokeloba ndenge nini. mwana mama yokelanga eloko yo ba bourse d'études eza kokwea lokola mvula awa na agence Easy Travel. Papa mama soki olingi mwana na yo akende kotanga kitoko na mikili ya poto na nzela ya bourse d'études tinda ye na agence Easy Travel. Bourse d'études ya mboka lokola Canada, Turquie, États-Unis, Australie, Inde, Afrique du Sud, Japon, Tunisie, Chine, Corée du Sud, Pays-Bas be bamboka mosusu kaka na mwa mbongo moke akei kotanga na mikili ya poto en toute sécurité. Yambo bakosela ye inscription PSU admission na 3 semaines ya pamba. Et bongo pour la conférence visa tourisme et affaires na ba destination lokola Canada, Tunisie, France, Biélorussie, Russie, Chypre pe bamboka mosusu. Awa ezobeta madada. Et bongo espace Schengen, Turquie, Chypre du Sud, Dubaï, Inde, Biélorussie, Moldavie, États-Unis, Afrique du Sud pe ba destination ebele. Awa basala ka pe réservation billet d'hôtel, remplissage formulaire en ligne. Mwana mama. Et bongo masolo entre Express Canada pe permis de titre. Pour mutoto na bango eza agence Easy Travel. Po bango ba yebi malamu sekele ya entre express. Peta entre express Canada na yo na $10 ya pamba singleton. Pe couple $20. Résultat sur place. Kasi kobosa na te. Condition eza simple. Zala na plus de 25 ans. Pona kosala ba démarche na yo kitoko en toute sécurité. Pona yo mutolingi kokendo kotanga kitoko na mikili ya poto. Sortie ya visa na 3 mois ya pamba e. Oza mobimba. Na Easy Travel, nyonso na facilité. On a ba adresse agence Easy Travel et zomi na 171 avenue Akiti, commune ya Lingwala. Référence Croix-Rouge, non loin à Rond-Point Willery. Topé benga na numéro Oyo 082 522 40 98. Mwana me. Boye malamu pe bon voyage. Mbote mingi balandi ya exode médical diabète eza bukono mobulu yuti na ngambo wa sukali ekoti na kati na nzoto ebani ko sala musala nango evandi na kati ya makila pe evandi na masuba mais poto yeba yango ndeni ni koza diabétique na ba oyo bosubo bela na bino déjà mais bokendaka quelque part ozui traitement na kishwana ya mundele izo simba te na bokono ya sukali yaka na kati ya centre exode médical o ezwami na quartier lokele 1 numéro 1 bis toyebi boyebi yango dia toza batakala na commune ya Matete référence na biso za ekolo malandi so commune na Matete tuna centre exode médical za wapi to obengi biso na 089 67 19 760 089 67 19 760. Rendez-vous d'achat et vente en direct sur annonceurs, opérateurs économiques, hommes et femmes d'affaires. Faites découvrir vos produits et services. Batuna nazo teka nini? Nazo somba nini? Teka na kosomba en direct. Rendez-vous d'achat et vente en direct sur invité ya magazine Talatala Congo News ya poko na lelo ezali bongo directeur général ya agence ya voyage Andmark Service o ezalaka na kalamu kombo na ye Samingonza 6600 visa voyage pamba pamba tolanda ye nde bongo ye aye koloba na makambo matali DV loterie na magazine na biso na poko na lelo tolanda. Bonsoir directeur Samingonza. Bonsoir monsieur Marcel. Vraiment magazine Talatala yambio pona to solo la moke na o etali DV loterie parce que nous ezali que DV bakati DV za susté
et puis bato bazo yebate okoki se présenter no mukie kaka pour na bato ba yebi puis oyebisa biso to komi wapi na DV loterie parce que yoza mokonzi agence oyo babengi Andmark Service. On a monsieur Sami Ngonza, directeur général il y a Andmark Service au boyebi million so 6600 visa États-Unis à la saison. Tozali ko evre na veni Kombe numéro 23 bis na commune ya Kalamu. Makambo etali DV loterie et katanité parce que musala ezali ko continuer. Dit c'est boyebi problème nini o to passer na na monde pour na COVID-19. Et moi on a expliqué pour na batu que DV ezali toujours na Okoba. Donc 2019 pour na batu ba voyager en 2020 il y a un débat président Trump mais au Italie 2019 ou à 2020 en 2021 il y a en cours et puis DV et Kobetama en octobre pour 2022 donc DV Zali au Union Soali à beta DV naie en octobre tant que banda mini d'un passeport au leki na veni Kombe numéro 23 bis et Kobeta DV na musala ezali ko continuer donc musala na facilité DV ezali toujours ko continuer donc on a appelé ça message pour na batu nyonso oyo bazali na ba inquiétude pour na problème à DV soit disant que DV katani DV ezali ko continuer biso na agence na biso de ko benga mutu nyonso na octobre aya Kobeta DV en plus vous allez agence à voyage le service union sur les allés fonctionner les allés opérationnels et puis ce que j'ai visa na yo peut ça au visa avion pe les allés pour na ba avion spécial les allés de travail OK avion pe ezongi mususu ba Air France ezongi ba SN karaté voyage les allés pour continuer mon sala pour continuer comme sala te pour na COVID-19 donc ça les continuer bon comparaison les a bien pour Moussala qui est belé et qui est makasi donc tant que ça va comparaison bon ceux qui ont ali directeur général morobo et que ça faible tant babani ko comparer bino et que moi que ça faible donc il faut multiplier par effort pour au Moussala pour batu baya kaka bamongo na bango baya na makamu na bango donc il faut multiplier Moussala na yo pour qu'il n'y comparaison il y a moi ça la que Moussala et qui est en avant donc c'est ça neti ngai batu ba comparanga beaucoup plus ba ya kapa nanga pour ba yebi musala nga na sala ba yebi musala nga na sala ka na sala musala na sincérité nyonso na pesa ba visa yo mo yebi États-Unis à la seconde donc na pesa vraiment na se donner vraiment na musala na batu ba ya ka ba visa na bango et puis ba voyager ya moi no moni ba comparaison na donc na osenga pe na ba DG mususu faut ko yika piko ko améliorer musala pour être agence na yo et qui n'est pas on a sens bon les 5 secrets à Sami Ngonza bon na sengi na batu nyonso soko gagner na DV loterie surtout oye na agence ba koyamba yo toyebi musala biso to la honnête très honnête et puis toyebi ko préparer comment mutu avec ko passer une interview. Et puis biso to prépare mutu avant tant que juste dossier mutu tu vas dire que préparer déjà comment l'ambassade bazalaka comment ba document ko classer ba document makamunions to yebi yango donc secret na moi ezaka kozala très honnête ko yeba ko préparer mutu ko akino za bisana donc secret ya munene yango na ezala na kisité ezala nini te ko yeba ko lagisa oyo a gagné na DV loterie l'ambassade balobaka boye ambassade alingaka document boye ambassade asalaka boye ambassade asalaka boye donc c'est ça soko respecter ba principe pour ambassade asalaka donc c'est facile ba pesa au visa na yo au Kenya na États-Unis voilà c'est ça les 5 secrets à Sami Ngonza nde yango sina bino bana kini botikala bien to continuer boya na Andmark Service botalaka pe mingi zetem na magazine talatala bomona ba makamu nyonso soki oza na besoin ya yoka ba manini ya DV loterie faut kotala émission wana faut kotala magazine talatala nde koyeba makamu ya DV loterie po
bato bayebisa bino bato bana États-Unis bana États-Unis na ndenge mokete Marcel Yemoro les grands réalisateurs non Sami Ngonza mwana piyo ya donc ndenge mokete. Une minute na pasteur Gustave oya église Peine de Vie kuna na quartier Kwenge en face na station na Matete. Tolanda ye na ndenge alingi alobela biso na pokwa na lelo. Jésus est venu par amour, envoyé par l'amour, prêcher l'amour. C'est dans ce passage qu'il dira à ses disciples, maintenant je ne vous appellerai plus de serviteurs, mais je vais vous appeler des amis. Pourquoi? Parce qu'il y avait l'amour. Bien, mais lorsque tu auras l'amour, tu ne seras plus serviteur de Dieu tout simplement, mais tu deviendras l'ami de Jésus, l'ami de Dieu. L'amour, c'est l'élément essentiel, c'est même le signe d'une vraie repentance et de la nouvelle naissance. Un serviteur sans amour, il ne montera pas. Si tu veux devenir grand, ayez l'amour de Dieu dans ton cœur. Jésus lui-même est l'exemple de cet amour-là. Vous savez, l'amour ne périt point. Comme nous le dit 1 Corinthiens chapitre 13, verset 8. L'amour ne périt point. Bien, mais les dons vont passer. Les ministères vont passer. L'amour est l'un des signes par excellence de notre repentance. Mais l'amour ne passera pas. Parce que l'amour est une personne. L'amour, c'est Dieu. Bozalaga toujours ebele ya kotala magazine na bino talatala Congo News tika ete na ton na bino botondi na bandako na bino na partout bozali na mboka mokondi engumba Kinshasa na remercier pe lisusu bakondi nyonso ya ZTM Télévision na bosanité Ezekiel Kabongo kuna na sima rédaction ye azalaki assisté na mwana mboka fils Penzambo. Bino bo continuer toujours na kosala biso confiance po tokoyelaka bino toujours basango ya kitoko ya sika na oyo za koleka na ekolo na biso Congo RDC. Na remercier pe ba nyonso oyo babengaka biso po na ko soutenir biso. Tozali toujours na service po na kosala musala oyo bino moko boponelaki biso. Botikala na kimia na bandako na bino, kimia na mokondi ezala na bino. Tokokuta na mbala na sima pona numéro mususu ya magazine Talatala. Numéro na biso ezali plus 243 81 000 45 56 pona ba oyo balingi ko contacter biso WhatsApp pe appel normal toza koyamba. Bobeta sango ya magazine na biso na bandako na bino na ba famille na bino epa ya ba pasteur na bino na bilenge ba papa ba mama. Eba na Kinshasa Boyambi magazine Talatala Congo News. Magazine Talatala Congo News eye po na bino. Bolanda yango na ZTM Télévision. Magazine Talatala Congo News. Mokolo ya lundi, mokolo ya mercredi, vendredi pe dimanche na 19h30 na ZTM Télévision. Oza pasteur, oza politicien, tope musicien. Olingi basalela yo ba publicité. Benga biso na numéro oyo na 081 00 045 56 na 089 64 25 284 pe na 090 633 142. Magazine Talatala Congo News na 19h30.